Soki ya yo bandeko baza kocontinuer kokufa, baza kocontinuer koyoka pasi, yo kozala na esengo te. Kinois, nalobaka yango na bambula eleka, Kinois azali pauvre orgueilleux. Avandi awa na mapeka lokola moto batie beki. Kinois avandi awa, aza na ndako ya chambre na salon, azozwela yango bonne. C'est ça, Kinois. Aza na 20 $, ye moko atie zéro, azobenga yango 200, mais eza 20 $. Moto akufi na malade ya 50 $, bokundi ye na dépense ya 10 000 $. C'est ça, Kinois. Alors que bandeko na bino baza kokufa, situation eza malamu te. Pourquoi tozozwa conscience ya mboka oyo te? Nani akosauve biso dans un pays où le peuple n'est pas à mesure de revendiquer les droits et les intérêts oyo ezorevenir na ye? Le peuple là akoli mpona kozala mowumbu. Il est mûr pour l'esclavagisme. Est ce que Congolais akoli te mpona kozala mowumbu? Ki bowumbu ya Congolais ezali, Bacongolais batie bino na kati ya bowumbu. Les étrangers bas'associer na likambo wana. Les étrangers sont là, les Rwandais, les Ougandais, les Burundais, les Tanzaniens, bakoti na kati, bas'associer na bana mboka mosusu mpona kotia bino en otage. Et vous ne voulez pas sauver ce pays. Qui va sauver ce pays soki yo moko otelemeli yango te? Le pays appartient à nous tous. Bana na biso bakotuna biso. Tozobota bana, bakokola na biso. Bana na biso bakozwa chance ya kovanda lisusu na mboka oyo te. Bakokomaka baumbu, bakende kovanda libanda, pamba te mboka ezokende. Lelo tozokoka kodéfendre yango te. Mboka ezokende, tozodéfendre yango te. Tovandeli JB, tovandeli Wera, tovandeli Félix, président de la République, tovandeli Fayulu, o président élu, tovandeli Kabila, o China Rambo. Les débats inutiles, le débat stérile, alors que mabele ezokende. Tala niveau ya polele oyo tokomi nango. Tous les pays frontiers, bapays frontalier bazo attaquer biso ere bango balingi. Armée na biso toza nango, mosala yango eza nini, alors qu'il y a des affairistes? Confiance akotia lisusu na armée ezali te, alors que armée na biso ezalaki armée oyo to obetela tolo. Mais lelo bokovanda bo, Batanzanie bakoti, bokovanda bo na Tanganyika, bato bakoti, bokovanda bo na Angola, bato bakoti. Oyo mboka ya ndenge nini? Mboka ezokende, yo population ovandi, okotelema jour nini? Biloko nyonso ekosala moto atomboka, bato batombokeli yo. Kotomboka jour nini? Jour okoyoka bayaki ozwa mama no, bakendaki na ye, nde yo kotomboka. Mpo nyonso etombokisaka bato esi basali nini etikali?